merci mingi bandeko balandi ba internet ndeka bo mesana ko landa internet partout na monde na tebisika tout bozali César Pakotier en personne monga mongala moi na maman Thérèse Mbeya papa Nicolas Mboua monga mongala que son âme repose un peu bisika tout bozali tozana sengo mingi lelo na oyambela bino artiste monene ndeto longo déjà na état d'urgence na kati ya mboka na biso artiste abetaka pa maman Mbili ya Belle wa kenda sango mais liboso na pesa merci mingi na papa Nzambe wa sali biso na mokili ya seto zala wa pesi biso grâce puis pema ya koyoka na bino na ba téléphone puis ya komona na bino na ba WhatsApp na ba Skype na ba Viber partout ndeko mesana kolanda na ba téléphone kitoko wapi bozalaka nango bino place bozana mboka Europe na pesi merci mingi na mama Cécile Mbeya Manzingo mama Boboto l'équipe plus que Anuarit soko zongi na pembe no mama Bibiane Nzumba yekuta lobaka mingi te mama batu respect et ça fongola déjà de confinement soko zongi na kata France okuti na yeme couple kitoko na mesana kokumisa mingi puis koyambaka mingi papa Martin Zimbi mobala mama Pichu na Kembo wa botelanga ingénieur kitoko wapi DA lelo pena na ne sengone na ibsa bino kaka lelo pena na koti na kati ya ndako mama Mbili ya Belle na kota ateme lelo na koti na kati ya ndako mama Mbili ya Belle poto solana pena na artiste na boyo kama masolo nini ilekani kuna na ndako mama Mbili ya Belle mais za masolo esengo masolo esengo nini zaki ba oba okende ba ope ba otikala kata mwana na plateau na zo yambela bino libinza na mbonda yepena so beti mbunda na asie ya remplaçant na ye ba vena biso ba minzeku que son âme repose un peu balino mbunda baza banani baza yepena ya vandi wana lelo to yoka masolo ya bien wa uti na ona kati ya ndako epa ya mama na biso to lingaka mingi l'artiste ya munene ya mboko mama Mbili ya Belle mama bani belé to pesa no merci place aux ça bonjour artiste bonjour velanga César Pakotier molobela mboka libinza ndeni santé santé kitoko yo mo dans au monde déjà dans libinza lolo pena César Pakotier aza pena do alinga sentir que oui libinza uti wapi et puis obimi wapi batu bayi bapenda komoneza ka libinza ou bien nani te wana za kombo ya musala comme maman botanga za je suis bon est-ce qu'on a lié pena to lobela no lisolo je suis avant to koma la libinza na mbunda te lisolo je suis za pena mingi trop terre za mingi on a bandé de musique na âge moko c'est vraiment mais ça bien parce que ça grâce et uti pena na c'est les hommes manga pena to ke malé na ngolo Nzambe libinza botami wapi ngana botami na Kisasa na commune nini na Bumbu na Galwa wapena Galwa de naissance Galwa pena oza province ni ngala biso to ba ngala biso to ba Équateur Mbuza Mongo ngana ga Mongo oza Mongo oka kombo de libinza na mbunda ngana libinza utangi wapi maternelle na yo primaire na yo primaire ngana tangi na 100% daki na zongo na tinel wana na passion Dukai ex passion Dukai ngana tangi na ISPB na zone de diplôme ngana grand collège de technologie moderne oui bon temps aux diplôme continuité pour te moi ba difficulté mo ya ki na niveau famille na art pe na lingela ki art et sénégal fona continuer na art tant aux diplôme fandi na continuer ce ko art sikolo unini sala ki le loke je suis ubanda art pour le babinga libinza na mbona donc ezaka volonté babi musala so lingango donc fotaka esprit ubiso tant de banda musala on to kuta ba vebele na bumbo ape ba sa ba neti bananyo sengo tanga kombo ba vena nga ba ziko bana ba France oui ba vena nga ba ziko ba vena nga neti ba manza kuna mbona ouais à la tinwata ba vena nga ba shumeni ouais yo na za na Paris ouais to zaki pena ba vena ba coach pe lelo pe na omili binza donc grâce à bango on ne veut la tebe mo mutu quelque part malgré ba salumo lo mo boema Nzamba zaka mamuzali ve tozobitana masolo anga Nzambe nga nalinga mingi solo sa émission bona na sepelaka fort komona ba collègue nanga ba yaka ba chroniqueur ou ba saka émission politique ba Jonathan ba za zo landanga sala bien na mona pena ba cameraman nyonso batemi balinga so cordon sa l'émission et ça la ngesongo mi on a kumisa kabino po maboko na bino ezala kelenge wapi en tout cas banagal César Pakotier en personne so tel na pembe na pesi ingénieur nanga qui est na kiese Armel Bambote Sigazali ozongi bozu jitak yende Nzambe ya boutage ya kosakana te na ordinateur basali na place ça libinza na mbonda lelo on s'est retrouvé et pas ya maman Mbili ya Belle
par hasard ou bien yo moko kende ki esprit te ezaki par hasard te oui na ve na nga chef na biso kuna Jaguar na pese mo de place na pese Jaguar ba moto place ça wana da ba veto ari na bango na quartier tant biso to beta ba ve le fombo ya ingénieur pas le fombo pas pour ça go dessus tant to beta wana amonika te mo fille mo ezaki kuna apesi ma chance na ki tana ki na yo kuta mwana makala zai kuna baba na obeta na yeme mwana makala mwana makala soko mone rabi na ebete na yo kaka mwana makala na zai collègue na oti yo kutie na poste na kutie ai collègue na ngate ano sa musala mais yaki poste na eti ye atango alongwa na bureau yo remplacer na bureau changer ça na yaki na yo kuta ye ao sa musala malonga te nga ko mba mon chef bon na ko mi chef to répéter to beti il y a un projet péné, ça a été obéi d'abord nous les tokens. Nzamba sungi kaka, c'est l'homme na bango ba classé. Maintenant avec le caisse na ina passeport, mais ça ça passeport na mbongo na nga. Elle me suis passeport pe koti. Mais liste temps yo pour makambo pesa mato ke mboka libanda. Comme on en est binité. Libinza. Tout ça, on a une émission comme il place en tout cas, ce nom de l'émission, on appelle ça merci mingi. Tout on a eu ça qui bango, na zongi si bango na ligne. Parce que ko déconner mouké na ray babimi na ray na zongi si pena bango na ligne ligue des jeunes. Ba comprendre que oui cordon César yendeka mutaza yemoko. Ça y est donc to bi matin na zongi si pena ligue des jeunes. Bano amayele wapi. Avenir na biso ya lobby ya mboka, isa pa bana ligue des jeunes. Bano baza pena na bagage intellectuel ya makasi. Bano boya ko simba machette. Venir à Congo à lobby. Merci de l'opportunité de soutenir partout. Nous avons toujours en personne. Nous avons ensemble. Vous savez combien de temps et pas maman Biliabel. Donc, bref, vraiment, même on a l'équipe a déjà parce que bato bazala na batikala kobeta ta na studio te basala bonga ba programmation mais ngana ye na beti générique eza na studio na habité na mam na zala ngoso ba olongola ngome na habité mais na tiki déjà boulot de Jézawana et au témoignage ta pour na ngata pour na lelo ta pour na lobby au témoignage Libinza tozo ngama mukina na sima utangelenga komba président Godesi Lofombo. Oui, que le président Godesi Lofombo na moment na République démocratique du Congo et puis partout na artiste mingi bazala na poto bazalaka toujours na yaya Godesi Lofombo. Yo oleki na parcours et pas ya Godesi Lofombo. Nasi ozu bagage moko pende pe ozu travail efficace ya makasi. Ngana za batteur. Oui. Ngana za pena percussionniste, ngana za pena batteur. Donc naza munda mote do no mona sema bote ve mo dans l'avenir mona kokola beta munda balata banzambala te ngabe naza batteur lokwa ba vina ngaba manza kuna mbonda lokwa ba vina ngaba shume na mbonda ngana orchestre ve Godé Lofombo na beti 5 ans to travailler ba vina ngaba gloire solo tant to ute papa le tumba nga esimbité na zone ba vina ngaba Lofombo na fandi wana na yo travailler na orchestre vena nga chike va musique bana bumutu ba en tout cas je salue président chike va musique wana pena mon pote type to kinaki ba koto kuna lelo penza masungi na banenge mo bo eza décision mo na zonga en émission na opesa pe ba fan na nga ba hôtel biso position na nga Libinza na mbonda ba melomani boza kolanda to komi na place oyo bo fungola matoyi bo comprendre César Pakoti azo solana Libinza nini yango to mona soke luka musala bayambi oza bon oza kiya na musala osala musala bien mais ezala ka pena makambo mo wera na musala il faut ko supporter mais na moment to komi na ngona kini musique na biso ya Congo boye ba ketambula bongo ezate ke po César Pakoti a lobby non etambula ka nde bongo to kendaka bongo na musique ya mboka ya Congo. Donc le lot to comprendre que oui et pas ya maman Bilabel to benga mama kulutu nasi boyemba imbela biso banzembe belé ba mazili ya mukandela yemema ayemba banzembe belé bandananga na yo kaka yo sena sango lelo yo tokutani to monani nzoka yo zala kaboye lokito ya moto na koyoka na musika donc wana tuza ba biloko mama na biso na c'est ba référence pour comprendre Libinza. Pourquoi tout le monde a mis bana nyonso ya gal précisément na tie gal na toi na kata district ya Funa ceux qui le musicien munene akena orchestre moko bo soka nya pe mané muke azonga toujours et pas président Lofombo expliquer na biso ezala nini to eba non le ko na fato ke na liboso to matana muto asala la musique yo ali musique ba vera lokwa ba ve Lofombo
ba coach ba coach ba biso leo to kutana ba velo kwa ba Théo Mbala to betana bango ba velo kwa ba Veshora ba betana ba vena biso ba Lino Mbonda ba za pa mère kuna ba beta pe makasi mais ba pesi biso pe confiance que petit o betana ngana disque o non double sim o ya o beta on ya o pesa mo likuti oui pour pesa mo likuti pour nini na lekina bande de l'école mobo ya président Godé le Fombo pas président Godé na biki tali entourage ya président Godé le Fombo oui ndamuki azata okuta ba gile basi bazawana somo ba chikeva musique bazawana okuta ba jaguar bazawana solo bazawana okuta ba animateur makasi bazawana ba Godé si donc Godé si ça complet bon siko eloko nini sala ke Godé si moko abimiso pe atindo ke côté moko bobete moko pe ozongele pourquoi pas botika la te côté bokenda te ezandeni nakolo bandeni ya César yo oza rola nakolo bandeni walo vina nga pale oui na minute comme rola journaliste mo boto sa et puis manager et puis ça nga sko le so za problème ngana oya te pona komo ke baba tu mo boy na ki mambe misa internet ça comment ça misa TV en direct te na oya ba po yo za vina nga les années mo na ve wana vena biso wana za vena biso ya palais vena biso mabele ya tongo yemda sali biso lelo to zala balibinza na mbonda boza yi parce que vous avez na kasavu bo faino bani ba boye ba oteme lelo poko mo leki na kasavu mo ah et moi so na tala ebo na mona ebo parce que vena za na cop mo ba sara nini abema donc on a pu se pena ba merci belé papa place au ça est-ce que au fond du cœur na openda ozo reconnaître pena président Godé si pena que oui c'est un père spirituel na openda na musala o to bango tu baza ba papa te bango baza ba koko hein bango baza ba koko pena ba koko pena ko biso to ba koko na bango oui on baza ba koko en tout cas bana mikili bozo ndanga MCH Mwabilai makambo yango ebandi so zongi koto tu lianga le manager le plus célèbre Charlie Poto na Poto donc wana football barati soko bosa mukili na yake na Poto na tango azana kokerante so tali koto Ansi Mayabo pena muninga ya medimi yake loboko ya Nzambe ye pena Nzambe tanga sala mukili na 0 heure tango to ko malendi na 1 heure 1 minute après c'est loboko na droite biso yango yo pe sunga ba tuna mukili o sala bikamo lokolanga pourquoi pas o sala biso ndenge osala biso o sala ngo déjà ce mutaboyo asenga bolimbi c'est pas Nzambe so taluka losambo ne muso asambela po losambo la ka moko biso to kenda papa parce que papa kitisi medimi yake na mukili asani fa aider batu chaque samedi na biko betaka wana na Delta Force wana kotia président Tamaki wana tuzaka wana donc siko pina pale ozongi wana donc na ozongi de pale na biso tozaka libanda toyaka de to desaka de makuti déjà wana tozaka déjà wana mais yebika musicien ko fanda na pale te lo longue place mo ba fandi na pale te tellement chike vaza vinanga naza wana to répéter wana mardi à coulisses jeudi à coulisses samedi tozana na Delta Force libinza na mbonda ba souvenir nini de lozo bana biso ke otiki mama Kulutu mama Mbili Abel ponga benga ke mama Kulutu wana za penda serre propre kwa zambuza penda tongo wana serre nanga ya tongo ya mbuza na benga ke mama Kulutu pona respect ya wana pesa ko mona mama Kulutu libinza est-ce que yo lolo ozolunga otika mama oza pena ba souvenir ya bien mama ba souvenir eze belé makasi belé eze belé ba souvenir eze belé nga pena tiki ba souvenir bango pe ba pesinga souvenir donc on a le but de tout le moment be mo but mais na yo pesa ka ne position silna boss moment que je salue nakata Suède wana César Pakuti en personne après ce bambote place oza libinza tolingi bena to comprendre ba tout ce que va sentir que toza libinza na plateau libinza tona mitongo photo tu na yo o répondre biso ndeka na ebisa ko libinza to na plateau so zineti basi lokola ba igeti kandola sukola tango na kati ya France na hiver yuta kipa malili te ndenge na kini batu ba olela malili ma igeti sukola tango kandolo so tali mwana moso sepeno wapi libinza vrai ou faux so na zaka vrai ou faux libinza obelita mulai est-ce que ozaki soutien à mama Kulutu oui soutien zalaki vraiment malgré na 100% mais soutien zalaki mais atindela yanga moi quelque chose atindela yanga moi lo mo bona tsasim et lo bango appel moi chomo mo bo mokebo et a chombo be chombo mokebo déjà téléphone pena est bien na tsasim
babenga nga batuna nga pe santé moi testo moi SMS et ça la moi bien. Ça la moi bien. Mais vous allez quand même satisfait? Oui, nazaki na kimia et ça là vraiment bien. Et puis c'est le sous merci place à maman. Merci beaucoup vraiment. Vrai ou faux? Yo et pas maman okuti batteur azalaki wana yo tikali kaka po ba vena yo nde ya staff ya chabwala ya gal basaleka ke wana ke ne pozo poste. Ah ya César wana mama musala te. Wana mama musala, wana mama musala. Vers gomi mangai. Mais vete ndo betela ngai ngamo fona beta. Azaki na boulot azobeta na epe mais makambu kilelo ezate. Donc kilelo ezate. Kilelo yesenga faut za nini? Kilelo faut travailler. Faut travailler pour avoir une relation bien abattu bien. Yo siko ndimi na oyete. Vous avez soin, vous avez poli. Batu ba sepela na yo pe. Boso ba ba sepela na yo. Donc on a swagi bo. Yo mo na ra c'est ça. Vous avez une relation bien na ba chef na yo. Ngai na uti na relation na nga mususu. Na mabele na nga na memi wana mukuna. O ba ne ko soutenir nga petit na ngai. Na bi eta na ko tsima sala bien maman be na mo jean mo be na ben de là. OK na ngo rêve. Ça là peut bien. Ça là peu calme. Kitoko makasi. Makasi. En tout cas na yebisaka batu mingi so botala César Pakoti. Ezalaka pas si peu m'appeler Sengo. Tant au sala d'émission, ba jeune tala bango. Tous en ba vie, baza déjà ba talentueux, baza déjà makasi, baza na bango. Mais tant comme déjà ta ba jeune photo pesa ba jeune chance. Ndeka le loba ba mingi oto na présent so Fati Beton. Vous pouvez savoir ba jeune ba beta ka kitoko na ba orchestre, vous pouvez savoir ba chance, ndepe César Pakoti mais ça na ko pesa ba tu ba chance. Nganzamba pesa nga chance, ngape fona pesa ba tu chance to kabula. Ukabina msibo pesa ba tu chance au kabula te. Bolinga bonto souffrir. Pesa mutu chance makambo ke pesa melayo. Makambo ke pesa melayo get kandolo au César Pakoti za na plateau donc to ça l'émission na musicien ya maman Bilabel a outi sikoyo ko quitter puisque liste de voyage ebimi. Bolinga bomo na place to komi na soka na liste de voyage ebimi o bozomona libinza na mbonda batteur international ya maman Bilabel puisque voyage liste ebima ki lobby na 20h ba publier ki ba artiste tout bazo voyager ba okende parcours à Moulaï ba na Grèce ba ko to Hollande ba ko ti États-Unis ba zonga France ba zonga Hollande Grèce ba ekini ils a parcours à Moulaï mais le libinza décidé que oui ça c'est pas maman Koulou tuté azo sala siko carrière na mais azawa linga zoaye aza pas ticket va musique azana noana penda vandi wana pona talana na evanda na ngoteza la toujours ya kotambula ndenge mutu ke mesana ko tia essence pour tambula so essence ezate mutu ke tambula te bayeba ka mwana maele na musala so azu classe azu ba pourcentage belé ya azu ba pourcentage belé mais balobi ke oui okende te bazu oyo azana ba pourcentage muke akende mais tout monde qui na liste wana vego de lo fumbaza pe na staff na azana orchestre na boyebi azana ba engagement belé na mboko ya ba musicien belé wa idaka bango presque chaque mois na studio vego de sazo kende siko côté wana bo sala ndeli pona ebi yo po beta pas ko desi vers ça des apporter à des apports azapo les arna on pas ali banda mboka biso de tirer na mouvement to prester to ça pe ma bien aye pas CP li pe petit na CP ya zana epo ya na promité et copie biso to okuti la 20 ans na ngwana ya na promité libinza na komi na mama moko na tuna ba question moko musalo salaka et pas na ngeza la très chaleureux dans la très méchant na question na tuni soto yeba libinza soko kondima bato na bon eza senoyo eza seno bisote ya kongo bondeko vibration te papa père sport mayabo c'est pas kongo bondeko vibration siko to komi na ta libinza faut expliquer biso libinza vrai ou faux ba batteur tout ba beti ba percussion o ba beti mikolo na ba générique na ba rumba na ba ni donc tout c'est pas na bango bo c'est pas na bango te vrai ou faux na tout nga ba belete c'est ça ba belete tangela nga 3 batteurs de la minute so mbonde betaka na ba orchestre misato ende na yoka na finité na budete so sur par pour na be travailler na hote orchestre liboso ça pas venir na fali pour pas venir na Schumann yami balé après si bureau na ngai kena na mbonda ba fabuga zuna ya misato vena nga manza kuma kambo ebi makala mingi te ba otu batikala no ndimino bango te ba beti na bango mais école pena po batamisa mutu za bonga na sa polémique siko na ba na polémique ngaza bongo émission nga penda ya polémique
Il y a maman Moussala et César, il y a polémique. Tu vois, so éviter. 1 plus 1 égale 2, il y a le 0. Bah, le banana, si on entend que le batteur a bêti pendant ma casse, ça va pas générique, tout a bêti, tout va et maintenant, bonda nsuka. Il y a Chétan Nigola, chair de poule, papa na Melina. Azobete loko mon côté. Et maintenant, bonda bêta. Azobete loko. Non, il va te mouna, c'est pas ton programme, on vient de. Azoye bati. Ya solo. Tu vas sang on va programme. Ça fait dans la marque, où limbi nga vraiment. Na fingité, na lo bande na ya travailler. Donc, na éviter faire travailler trop. Au moins, va venir na biso ba ulu to ba beta, au senti pena ke. Mondezo beta. Yo ndimi ya ulu na bonda, oboy emena bonda nsuka. Ah, mais bazaka sika moko te faire ça wana na so beta ta na répéter. Pour ça da ki bon na beta ta na répéter. Mais ya comment le titulaire. Mais pour faire que nana mais Aoula zonga qui te met à titulaire. Et azonga kita? Aoula ya qui pas faire, mais ça titulaire. Ah, mais on a une formation, te pour nga selon nga formation na yebi, va que na maison mère, on a dit que va à maison mère. Et c'est le mois maison mère a betatin. Moi tu moto sur la raté et bikara. Mais formation na. Pour ma bien abino ba batteur, boza ba tout le monde bolingi so za na tsomba be faut oteka no ka tsombo pour ambiance. Ba batteur ba linga ba tsombo te. Ba batteur bien bango. Ba batteur en général bolinga ba tsombo. Ça na téléphone bien. Na téléphone bien on sale là. Si vous batteur bango nde bazana ba téléphone bien te. Batteur a bêté biso pas grand mon pas, ça peut faut batteur on dit ka te pas quadre. César ozolo na ba ngini César. Te tozo beta masolo, ba tu vas comprendre tozana kata tozana kata idéologie to beta bena masolo za ya lelo ya lobi. Pour le bien de comité. Ndinga mabeti na ebi ete na mona ete na pe na yoka ete. Bonga beti papa chéri. Nyonso kaka na koloba boye baonga na uti otangela yo nde bangwana nde towana posa na bango na mboka bave wana baalakisa biso banzela bato wana misato natangeli bango onatanga na comprendre yo sikoyo donc libinzela mono otangi bato wana lelo soza na facilité okende epai ya fali pupa okende facile soza na posa okende pa héritier okende facile soki pa okende pa fabricage okende facile puisque wana baya bato na yo to comprendre masolo nga loba vérité nga bombalanga te eya te kopona o blessure oyo monaki ovia na bomai nga na émission na ye via nasalaki fo apanzanga petine te nga na lobalanga vérité nga lobalanga esili nakangi bisaka nanga bopia yebisa ngai pa fali apa ovi nanga shumen bamata na mbonda baza wana na moko so namonaka lelaki na émission bazalaka na bango nga mpe papa perer mayabo nakutaki bacobetox bazalaki badesamba bazalaki naye na sympose nga mpe na symposaki selon ngai yango moi lelo ke wi naza mpe na mwa fiere ngai mpo nabeta ndeti kuna eza maloba te bulo nde oyo ndeti bafali wana ozomona wana ozomona baaigle nde baza wana kuna nde so yebi percussion te oya te somona bave nanga bashumen bafanda wana tous les voyages ave na biso fali akeki kozo na états-unis aomema ye mpo anini bulo ye mpo oza na bulango ve biso topesa na biso makambo kala mingi te topesaka deja makambo bumu deja bandima bébé glorieuse kola ta kokola kosimbelanga caméra osolanga makambo oyo etikala baarchive nga bombaka baarchive oyebi otuna bave nanga basket base baza mpe bachef babakabose bayebisa nani libinzala muna koya te la majorité na 100% nyonso otangilanga kaka bana funa kasi te biso toa bagalwa ti biso toa bagalwa nani otangelinga ta mwana moko ta district ya mwamba ta ya lukunga na miniti oyo mbonde efandi na bumbu nga bakitambo esili bumbu nga bakitambo ya César esili selema muda mbunda aza te ate selema makala kudutika yo lingi makala te pwani mais mpo bato bie baza kuna te bato bie baza kuna te bato bie na mosala oyo biso tosalaka baza te donc mbunda bie na makala aza te lelo soki mama kulutu badeplace bientôt bazodeplace so bake bazongi makambo ye ozonga sute so abike libinza efo ozongela poste wana toyebi no te wana topesaka nyonso pa nzambe bongo soki mama lelo bakei batikelo charge ya mouvement otikelanga te mpo bachef mosusu mpe batikali bazali libinza oza na kanda makasi nalanga na kanda te ya César yaka bavérité esalaka mpe mwa mpasi nga nanga mobali eloba nanga ve nanga shumeni apesi ye moto kuna aza na 4 saison na Paris eti bulo eza misiki bulo oyo eza misiki
donc eza te so batiki ngai eza te ke mpo nayebi te mais nzambe kaka mutu ayebi. En tout cas, ba mélomane nde bomesana kolanda César Pakoti na zoyebisa bino Iget Kandolo mwasi ya pembe na kati ya France. Mwana mwasi ya kitoko wapi beauté ya asalelaka parfum ya 500 € par jour esili lobi akosomba mosusu alakisinga molenga ngo na regrete na bima mbongo parfum na fotindelanga na somba ata basket po esalanga bien kwa nde naleka na émission bo Iget Kandolo César Pakoti ya personne. Nazo ba melomane nyonso bolanda na mikili lelo pende émission na ngeza mingi pona bana basi sozongi na Londres zui riziki c'est la mwasi ya mungala ya mbinga kosakana te sozongi na kati ya France no zuba mama Pichu na Kembo lelo na bwaka papa te mama Pichu na Kembo ba mama Bibiani Nzumba na ville à Nantes oui na Belgique bozuba mama Lidi Mboyo tango ke États-Unis bozuba mama Milolo o basi kitoko wapi nzamba akitsa bango penda okitsa mais pona to zonga penda na sima to mona pe mutakela ka bango za apeshe ofuka mobali ya mbinga mwindo bote wapi papa nzambe nenga kelao na ebita so mbali tu baza bongo mais na ebita yango na Paris basela ko zuwa so tambula tambula kana cortège ozala nunge zala bien nzambe ko pambola libinza na mbona to kende presque na suka émission ba melomani na onyonso bai bashiko position ya libinza na mbonda eza nini na émission ya lelo news eza boya libinza na mbonda na minute azo travailler pas Chikeva musique aza pas Chikeva musique atindeli nga programme le na tongo na biso eve mikolo naza seyo nazongaki de ya palais po na place mo te na konyolola maboko mikolo na travailler na fana les 15 au boulot zozonga les 15 tozana la dette force à partir à 17h et puis le 22 tozana matadi donc so to beti les 15 le 20 to voyager to ke matadi to ke beta tinela nga kombo hotel on mena rotanga ngo bote pona epena mama on pena bien te tozana na matadi donc tozawa na bana matadi vena nga girens tozala na matadi donc Chikeva musique ezoya wana ibinza na mbonda pasa wana kotika la kama mama voyage pe premier concert deuxième moment voyage toza bana nzambe nzambe ne roulage maite nzambe ne roulage et le bivin en aske basse kilo d'Afrique donc nzambe ne roulage donc to pe sara mamwa kanzam kibinza lelo ba masa ba okende yo otika la comme déjà ba Chikeva musique vous avez une relation bien na bango tout consort comment mais bango baza ba vena ngana ya bumbu nano uzina vena nga Jaguar vena ngana ya bumbu yaza na liste voyage yaza chef te yaza oui yaza donc na otanga tanga ba komona bango bon normalement ba okende effectif à combien na imam na bango te sous ya César donc maman yo bidia ko bossa nga mamu ke pardon bongo buku oto benga buku mukanda passeport ozwaki nazongo lelo po eza yanga nazongo lelo Vous na mbonga kulutu te ngai mo mbonga nga ya yo moko vous assuré biso oui mbonga nga na biso mama solo est-ce que so vous en la exhibition émission mais pourquoi pas vendredi dozonga susati émission vendredi dozonga susu wa to pesa suma ya solo pesa suma to komi presque na suka émission na biso otu bazaola na biso malobe sila na ngote mais pona moi temps yo bipeke ba émission ba musicien ba zebele ba oleka na plateau pona ba émission to za nango yango to moi tato kangaki na mwango ngo po musicien musuka kota pona émission message na yo za nini ba mbote na yo za nini ba couragement na yo za pa banani puisque ba tutu ba olanda ba ba libinza message clé na nga ezaka bo donc libinza na mbonda na minute oyo aza déjà disponible ba petit na nga tout ba ya kozwa ba cours wana ba petit wana ba petit na nga lokola ba Saïd ba ya kozwa ba cours na ali na palais kolo pena moi programme ekitina au moins muke parce que na na palais Chikeva musique toza kaka mardi jeudi na samedi nde to pesa makambo donc na rappeler kana mwana makala mo bazana na makala boy na ba communauté so be rabi so vendenge ni les hommes de polémique a travailler mingi au lieu koloba trop o biso to beti ndeti to ndeti na babumbo o ya nga sana bumbu ndeti nga mona bumbu esimba te pona oganye kaka so na zuyo na tio na zuyo rabi na tio nga na kati na yambi bino siko to pesa makambo vous êtes d'accord ve o maboko o mona o donc modero za na tala ngai mona o loba donc ninga o lobezate bambote belé mingi surtout pas venir nga parti malade international ajuda social venir nga mamna ngo lugela ngai yango mamango yango tellement déjà naza pena kozala kaka na kufite ponza mene roulage donc pesa nga makambo nga ndenge zo pesa ngai donc pesa nga vraiment makambo nga ndenge zo pesa nga
donc mbote lisusu eza pa venanga gode le fombo coach chikeva musique deya Gile Basse lobe BCT wana bakoko baza na rate Gile Basse bamasa nanga ligue de jeunes baza wana bakoko baza wana ligue de jeunes pena bango nde nazongisa bango po babima na rai mais tozongisi bango to ko bamasa nanga pena baza sans oublier nazomisu muke na jeu de social Jésus Kiyedi président Jésus Kiyedi venanga il est président balobi moto alaitaka biso bachemise leti bapuson na lati bo venanga il est sans oublier mon collègue a pu pétitionner syndicat la monde charge à bout peut-être vous allez ramener pour sinon baza ebele mais tana bisoka mi balé peut-être soto bimi di banda tana zonga et puis maman déçoit bana bango bakindaka bazonga au moins au senga souvent futela nga moto afana ngo mangaba donc mingi émission au bien avec nango bina pour na venanga parti maladi international Flosé Massamba Vena ebiso banana longo palette na koma awa kabela nga zongisa pesa nga bo mena tigali na ma mais uko pesa nga de logo wana TV nata mwana ngata pona soirée le logo na ebité. Merci mingi bandeko balanda be internet ndebo mesana kolanda César Pakoti cordon wa cordonaka site ya Congo Bondeko Vibration TV musala kitoko wapi na maboko kitoko ya kapete peta mwana mama pituna Kembo Gradi Image les sympathiques papa na glorieuse mwana oyo tozozela dans 2 ans 3 ans banosimbela biso matériel partout tozala kanaye na pesi mbote mingi na batutu bauti kolanda biso na émission kitoko toti kosala na libinza na mbonda azala kapena ingrate tana banda ko pesa bino bambote na sekara toujours sourire na ngeza la kitoko wapi so bana basi ba otala batala mobali kitoko mama Teresa Bota mama abana que son âme repose paix maman bien sûr tikanga na mukilo kwa mwana tiketi azate nzambe nde biso tout za simana donc nzambe tika za ati wana za maloba biso bata mukili na pesi mbote et pas à 10 mukwa na pesi mbote et pas à Tamukar le fils de fraternité toujours propre toujours les cas sozongi koto na France okuta na nani na Fabrice Mbeya elamba toujours muto alataka haute couture na valeur à $5,500 par jour na kata France précisément na Paris soko boy a luka ko mona na Paris Fabrice Mbeya bogaro wapi soko na kati Allemagne okuta na yemoko babengaka boy loboko ya Nzambe zangelo ko simbela soko yiye bozotala bato misusu kozala bozaka nzolo na colonne mwana gali ya tongo ya logique na précisément na mata na tamaki wana bakangama na tamaki saka nzolo prêtre ndenga mukete waloba maloba solo solo bino na 8h30 8h1 asali solution ici merci na confiance au pesanga empereur mon père que je respecte beaucoup mon boss bambote no place oza en tout cas kimia na ondengo pesaka biso bana no bana bango baza toujours na alignement bana baza bunga ba toujours na alignement merci mingi na yo lisusu tanto le barasusu ansima yabo na kati ya mikilo andongo za rozotala César Pakoti et ce matin ça la rato fumu de Versace yebanda botama ta elamba mususu te kaka Versace na Versace sozongi koto jié mais samito mokuba le nécessaire les vieux César Pakoti veille ba confiner mais c'est cela qui kala te déconfiner mi kala to ça toujours na musala veiller en personne en tout cas na pesi ba tout au bala mi penanga na émission qui toko na mbeli bino libinza na mbonda en tout cas bambote ya trop place bozande bolanda bo mesana kolanda bo s'abonner penda toujours na Congo Bondeko Vibration masola bien za makamba bien za ba film bien za ba gaga bien za pesi ba cameraman nyonso staff technique mobimba ya Congo Bondeko Vibration bambote ya trop na pesi pe ba collègue na bino nyonso ya bomoko ya Mboka TV bambote ya trop place bozande penda bo assister biso na émission oyo libinza tansi to komi na suka émission songo tout mandeza la ke en tout cas bambote ya trop Congo Bondeko Vibration ba yambi opena ne songo na plateau na bango to bike émission ko ya tokosola ba melomane ba olanda biso ba otala biso nde nini tokopesela makambo toyebi ke eza mbala suka te eza mpe mbala ya liboso te donc nzambe eza nde roulage c'est ça merci beaucoup ciao